Alléluia. Amen. Amen, Papa. Amen, Papa. Amen. Amen, Papa. Alléluia. Amen, Papa. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Amen, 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 amen. Amen, Papa. Amen. Kembo na Yesu. Amen. Kembo na Yesu. Merci, Pasteur Eric Tombokio Loba. Merci mingi bana Nzambe. Tozongisa matondo na biso na kati ya Nzambe. Na bolingo ya Nzambe na kati ya temple na ye. Toza na kati na ye. Ye paza na kati na biso. Me yazali papa. Aza Nzambe. Aza le rocher de Mont Sali. Au nom de Jésus-Christ. Seigneur, nous venons en toi. Nous sommes de toi. Nous vivons en toi. Nous sommes venus dans le monde à cause de ton amour. Parce que tu es bon. Et tu es capable que l'homme ne peut pas agir. L'homme doit agir selon la volonté de ta grandeur. Selon le plan que tu as désigné à l'homme. Mais l'homme est toujours l'homme. Aujourd'hui, l'homme est devenu en Dieu le Tout-Puissant. L'homme est devenu le Fils de Dieu, car Dieu est descendu sur la terre de vivants. Dieu nous a aimés depuis le commencement. Et il est venu nous montrer son amour. Dieu a voulu que sa grandeur manifeste de cette façon, afin que le monde existe d'abord par leur propre gré des hommes, par leur propre gré de leur imagination humaine. Mais aujourd'hui, vous êtes venus nous montrer que les pensées de Dieu sont disponibles, sont capables, sont réalisables. Et vous êtes venus nous montrer que ton amour est trop profond envers nous, l'amour que tu as gardé au ciel. Et nous te connaissions seulement par la foi et par ta volonté. Car approcher à Dieu, c'est par la volonté de Dieu. C'est par l'Esprit. Aujourd'hui encore, nous venons de vivre la parole de la divinité qui va nous amener à notre destinée. Ce n'est pas de la volonté de l'homme ou des nations, mais c'est par la volonté de Dieu. Que la divinité de Alpha et l'Oméga nous conduise à notre destinée. Vive l'amour de notre Dieu, le Tout-Puissant, Jésus-Christ de Nazareth, Emmanuel, Dieu juré à nous pour nous. Vive le mariage de Jésus-Christ entre le ciel et le royaume né Congo. Vive la puissance de Jésus-Christ sur la terre des vivants. Vive notre célébration de notre royaume par la victoire, d'où nous vivons la réalisation du royaume. Merci, Papa, il n'y a que toi. Aujourd'hui, Seigneur, il n'y a qu'une seule autorité par Emmanuel. Dieu avec nous. Emmanuel qui a été prescrit, qui a été désigné. Lui-même, Dieu, la parole avec Dieu, la parole qui est Dieu, la parole qui s'est fait chair. Emmanuel, l'enfant nous est né, le Fils nous est donné. Seigneur, faites-nous, tes enfants, de voir la puissance, la personnalité d'Emmanuel dans toute notre possession. Au nom de Jésus-Christ, Kembona Yesu, Kembona Gloria na likolo, na mabele
Gloria na Yesu Christo Masia. Il n'y a que toi. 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 Toutes choses. Ta volonté à garder le silence, afin qu'aujourd'hui le monde voit qui est Emmanuel. Emmanuel. Nani oyo azali Emmanuel? Nani oyo azali mokonzi ya bakonzi? Nani oyo azali seko na seko? Nani oyo azali libela na libela? Nani oyo azakaka ye moko? Pe aye bebe, pe abotami, me yazali nzambe, me baboti ye na mokiloyo, abotami na musoni, abotami pe spirituel. Alléluia. Kembo na Yesu. Ozali monene, tu es trop grand, tu es trop grand, tu es trop puissant. Seigneur, nous te demandons d'abord pardon. Nous confessons devant toi. Nous te rendons grâce devant toi, car tu es celui des siècles et des siècles. La puissance et la gloire, l'autorité et toute grandeur de ta position, de sa majesté, qui se plante sur la terre de vivants. Seigneur, nous t'implorons cette grandeur, nous t'implorons cette puissance et la force, afin que nous puissions réjouir. Nous réjouissons dans l'éternité de la vérité, l'éternité de celui qui est amour, de celui qui est parfait, de celui qui est subsistant. Seigneur, nous t'implorons cette grandeur, par la grandeur de ton œil puissant, la face de Dieu, par la grandeur de ta main de la création. Tu ne te fatigues pas, tu ne dormes pas, tu es un Dieu attentif. Au nom de Jésus-Christ, Papa, le Dieu d'amour, notre Père berger, notre rocher, le Père de l'éternité, nous confessons par le pardon que tu nous as fait porter, le pardon que tu es toi-même. Nous portons ce grand pardon par le sang de Christ tous les jours de notre vie quotidienne de ce jour. Nous portons ton pardon, aie pitié de nous, que nous ne soyons pas éloignés de toi, car tu es le monde, car tu es omniprésent, tu es partout, tu es puissant, tu es sa majesté. Seigneur, faites-nous sainte faveur de sa majesté, Seigneur. Nous te demandons pardon que nous avions porté avec ignorance, avec les yeux fermés spirituels. Les hommes ne voient pas que le sang qui a fait couler sur la croix, c'était le sang du pardon, le sang qui nous montre Dieu nous a aimés par son Fils. Dieu, il nous a donné par son Fils. L'enfant nous est né, le Fils nous est donné. Nous demandons pardon encore, Papa. Plusieurs pardons. Nous vivons maintenant. Nous sommes dans le sang, les saints, saines. Tous les jours que tu nous as donnés, presque tous les jours, qui deviennent notre vie quotidienne, car ça nous montre que nous sommes avec toi maintenant. Ça nous montre la présence du royaume au ciel qui est venu se marier avec le royaume Né-Congo. Ça nous montre que nous portons ton amour avec le sang du Christ. Le corps du Christ que nous portons, toi tu es la tête et nous devenons ton corps. C'est le mariage entre Christ et son épouse dans l'église de ta bienveillance, dans l'église que tu as bien manifesté la création, manifesté l'établissement. Aujourd'hui, cet établissement est planté et tu es venu être planté dedans l'église afin que, Seigneur, ta gloire soit glorifiée partout dans le ciel et sur le monde.
Pour cela, Yahweh, nous te disons, nous nous donnons nos corps en toi, toute notre personnalité, comme c'est indiqué dans le Marc 12, que nous aimons de tout nos cœurs, toute notre âme, toute notre pensée, toute notre force, et que nous aimons entre nous comme nous aimons nous-mêmes, nos voisins, même nos ennemis, au nom de Jésus-Christ, Seigneur. Sanctifiez cette demande, cette prière de la joie aujourd'hui. Cette prière par la grâce aujourd'hui. Que cette prière manifeste sa présence dans les enfants de Dieu, aux enfants de Dieu, pour les enfants de Dieu, au sein de tes enfants, à travers le monde. Nous qui sommes tes enfants, le peuple élu, là où tu as créé le monde, là où tu as fait toutes les choses, là où tu montres ton amour, Israël, que nous soyons libérés au nom de Jésus. Israël, que nous soyons libérés. Israël, que nous vivons par la maison de Jérusalem, un nouveau temple de Jérusalem, dans la maison du royaume. Israël, que nous soyons debout, que nous vivons, nous marchons par l'éternité de Jésus-Christ de Nazareth. Seigneur, pour cela, oh Seigneur, le monde est méchant. Mais le nouveau monde est venu pour changer la forme de ce monde, par lequel, Seigneur, tout esprit satanique, maléfique et satanique, esprit impur, démoniaque, satanique de Lucifer, au nom de Jésus-Christ, Seigneur, nous les brisons, qu'ils ne soient plus avec nous, parce que nous sommes en mariage avec Emmanuel, Jésus-Christ de Nazareth. Le mariage est scellé par le Saint-Seine. Au nom de Jésus-Christ, la vérité, Jésus-Christ, le diable n'a plus à nous. Il n'est plus à nous pour tenter tes enfants nuit, jour. Le diable n'a rien devant nous pour venir vivre dans nos maisons, dans nos toilettes, partout. Il n'a rien de nous. Nous avons l'autorité, le Saint-Seine, Jésus-Christ de Nazareth, que nous vivons en toi seul. Le mari de l'Église maintenant. Le mari de l'Église, que nous, ton peuple, nous te sanctifions pour cela. Nous, ton peuple, nous te sanctifions par nos cœurs, par nos foi, par notre amour, par toute notre personnalité, afin que Israël soit élevé, Israël soit debout, Israël soit déchaîné de captivité, soit détourné de ce grand trou au Congo. Au nom de Jésus, que la souffrance soit faite au nom de Jésus. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Au nom de Jésus-Christ, Emmanuel, le Dieu vivant. Au nom de Jésus-Christ, Emmanuel, le Dieu vivant. Au nom de Jésus-Christ, Emmanuel, le Dieu vivant. Merci Seigneur, par la gloire de l'éternité. Merci Père. La puissance de la divinité de Alpha et l'Oméga. Au nom de Jésus-Christ. Kimbona Yesu. Alléluia. Par la puissance et l'amour de la croix. Par l'autorité suprême de la vérité. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Par la sanctification de son pire. Le sang que tu nous as pointé dans l'arbre séché. Ce sang est devenu la vie quotidienne, la vie de ce jour, dans notre toute personnalité. Nous sommes sauvés par ton sang. Nous sommes purifiés par ton sang, par la puissance du sang que tu nous apportes, le sang du Père. Aujourd'hui, nous sommes devenus le sang de Jésus-Christ, le corps de Jésus-Christ. Merci Yahweh. Nakombona Yesu. Tolobi. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Amen.
Kembo na Yesu. Amen, amen, amen. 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 Kembo na Yesu. Kembo na Yesu. Amen, amen. Kembo na Yesu. Amen. Amen. Kembo na Yesu. Kembo na Amen, Yesu. Papa. Amen. Alléluia. Amen. Ah. Merci beaucoup. Bon. Donc, ici, pour la prière, le jour, il y a samedi, pour la biso. Intercession. Donc, comme il y a intercession, présent mon il y a intercession. Et c'est que les pétos en intercession. Ma bonne délit est si la teva de Gonangai. Photo sambela makasi. Libération Congo est au Tananda Kole. Pas un soutien. Libération Congo. Bana nzambo pe bazana bolingo basambela kabutu moyi. Baza pe kosambela bazana kati ya royaume mais bazoye bate. Bana kati ya royaume moyo. Mais royaume est ami balete royaume, il n'y a qu'un seul royaume. Un seul temple de la vérité. Il n'y a qu'un seul royaume. Tokoko pimela baninga na biso te bazana na royaume. Oyo bandima Yesu en vérité bazana kati ya royaume. Mais mutuna mutazana tana yo. Eza lokola mwana za na kati ya libumu nanu tomoni ete. Mais nzambo ya sala mwana wana amona ga ya solola kana ye. Mais mwana wana na bimite. Tango mwana wana kobima nde tomoni ye, mais mwana wana déjà azala ndenge royaume tozana kati ya royaume. Bamsu bazo ya après, bamsu bazo ya avant. Elo mona ina lobawa tozana kati ya ndako ya Nzambe, oza église Nzambe oza Emmanuel. Nene biso bino lo moko tozala toujours prudent parce que trompette ezo beta bato bazo mona ngote. Tozala prudent na bato tozo solo na bango. Il faut to méditer bango na Nzambe. Bato tozo benga na ba téléphone. Faut to méditer bango. Kutuna Nzambe lakisa nga ndeko na nga. To méditer ka pe Nzambe, to ngi to yeba pe Nzambe. Ndenge pe na yebisa bino bo méditer ngai. Bo yeba ngai, bo tuna Nzambe alakisa bino qui suis-je. Na flataka te na lobaka bo tuna Nzambe, ba misusu na yebisa bango. Ceux qui Nzambe répondre te ko yate. Pona yebi bango ndenge bazali. Pona yebi bango ndenge bazali. Soki muta yepe na bolingo akolakisa bolingo na ye. Mutu nini wana alobake soki Nzambe alakisa te ko yate. Ah, mais mutu na besoin abenga batu balanda ye. Pona nene. Po tozalaka pe bana sata pe bayaka kokota na royaume. Bana satana bayaka kokota pe na royaume. Bana satana. Ayaka mikolo nyonso maza mwana Satan. Mwana Satan. Toyebaka bango na bizaleli na bango. Ozomona. Alors, oyebi kaza mwana Satan abongo na motema na ye. Azala Satan susute. Mais soko tikali kozala mwana Satan. Le fait devant toi, tu ne vois pas ça. Nazolo ba pena solo. Nazolo ba solo. Soko yebi koza mwana Satana. Donc yebaka bien moto eza liboso na yo. Mais yozo mona moto wana te. Na ba Satan wana bazo mona moto wana te. Mais bazo zika. Bazo zika. Bazo zika. Ozo mona, faut te faire attention. Royaume eza Nzambe eza mutu te. Biso nde toyoko kota na kati ya Nzambe. Nzambe pe akoti na kati na biso. Bamso baza koya baza bana Satana. Bokeba pe ko benga ba peine na batu msusu yebi bien te. Zala trop prudent. Zala trop prudent. Senga na Nzambe méditer. Pona nini toza na méditation na kati ya bonzambe. Pona nini soki biso pena toza ya royaume te. Pona nini Yesu aloba na biso to méditer ye. Pona nini soki biso toza Jésus te. Alobi bien méditer, concentrez-vous. Sachez bien que Jésus-Christ est avec vous. Yebaka que Yesu azana poza na royaume, poya za royaume.
soki toza ya ye te ya koloba na biso boye loba na biso boye te soki ya lobi na biso susu soki likambo ezali fukama sambela parce que toza na ye bademande na biso eza bademande lokola bato mosusu te po biso toza na présence ya live toza na présence ya live eloko mibale na ye naloba yango. Faites attention avec la méchanceté. Parlez n'importe quoi. Quand vous parlez avec la méchanceté, sachez bien que vous ouvrez des portes pour le diable. Botala ba caractère na bino ya 3 jours le kaki ya 5 jours le kaki ya 2 semaines le kaki soko zalaki na kanda. Ça c'est deuxième point. Faites attention avec méchanceté. Ça ouvre des portes afin que le diable entre s'asseoir dans ton lit. Faites attention. Okomona bataki mususu bato bazozwa biso moko toza nzela kofongola la porte. Mais mutu mususu pas fongoli ne porte te, maza problématique. Cela ne dit pas qu'il a fongoli porte. Cela veut dire eza na point moko eza pembeni na yo toza na mokolo intercession toza na mokolo intercession oza na point moko eza pembeni na yo tala bilamba na yo nengo organiser yango po satana za salite alinge pa désordre ezali afanda kuna po papa na nga lakisanga na muni bilamba na ngezeke na désordre papa na ngalobi yo pona ndoza toujours na désordre même na bilamba natali na moni nyoka fanda bomba ma wa abi tango désordre ezali ya linga ke pa désordre po bana ko frapper yo yo ko kanisa ba mama leki banani banoko kuna te yo moko ndoki po fongoli porte makam nyoso yozo lo bana chambre no na ba téléphone ya zo yoka nasi bolandi prière prière na sambeli pona yango makambu tuto zo solola ya zo yoka na makambu to solola na royaume bazo yoka na yebi ils sont à l'écoute. Osomona ndako za la propre bilamba na yo propre ndako peso la kisa motema na yo po motema eza symbole ya ndako motema eza symbole ya mbeto osomona donc tant motema na yo eza kimia propre osana kanda na mutute nakanisi awaya ofande pai na yo te na keso na point mususu environnement ya ndako na bilamba tala pe environnement ya batu na kati ya ndako surtout les enfants ezana bana mususu epa azo kende makambo azo sala kuna biso baboti toyebaka te tanga koya amemi na ba diable na ye bakokota na ndako. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, likamango ezozala kaka. Au nom de Jésus, likamango esilaka te. Au nom de Jésus, modi pasi yango maladi yango yaka kaka. Eza pembeni na yo. Papa na bengani me na lembi, yango na bengi yo sambela. Yango na bengi yo prier, po na lembi na koki susu te. Kolobaka boye te, il ne faut pas dire ça. Kolobaka te na lembi yango na bengo non benga nga me koloba te ke na lembi maloba na yo eza piège ya Satan. Faites attention. Koloba te ke na komi na suka non, il ne faut pas dire ça. Faut maloba na yo eza mbeli ya mino mibale biloko mike ba passer ngai ba passer ki ba oloba bino bozo yoka te. Tiganga mona yebisa bino lelo. Il faut calculer pour comportement na biso. Ozana mwasi, ozana mubali. Mubali ne pas ko memela yo ba problème. Mwasi na yo pas ko memelo ba problème. Na lo bien bien sûr. Ce qui y a zana étoile na yo te.
linga azana na étoile na yo, ya kota na yo, yo kota na ye, bokoma moko. Sinon il y aura des combats, des combats, des combats, des combats yo, et si la kate, po ye akomi siège ya bainemi na yo. Ya lukaka a luka yo, Satan lukaka yo, amoni siège ya bien, kaka oya za pembeni na yo. Pour l'exemple, Jésus-Christ, oyo kaka bazalaki pembeni na ye, deux personnes, soki boye beza banana, yani boso eza Jida, yami baleza kinani, nakanisi bazalaki même trois personnes, yami baleza la kinani, yami baleza Saint Thomas, azondi mate, muto yo, maître na yo yo vivre na ye boye, oyo oliaka na yo lalaka na ye, alobaka na yo peke na ye kotonga ndako yo pendant 3 jours. Mais tant que tongi ndako yango, bayebi soke ayaki awa tozalaki na ye, olobi non, soki na moni ye, na tia musapi na ye na pota na ye. Wana nde Satan azalaki wana espion. Satan azako na mitema. Pona nini? Batu bango moko, batiaka corruption na mitema na bango, po Satan ya vivre na kati ya mutema. Corruption liboso, soko za na doute, ça ne marchera pas. Colère, ça ne marchera pas. Jalousie, ça ne marchera pas. Haine, ça ne marchera pas. Et après, toke na babiloko le 7 points qui rendent l'homme malheureux, boye bien. Yango netindaka Satan aya kokota na kati ya mutu. Satan akotaka na pensée pe ya mutu. Bumakam yo zoloba, bato bazomona songolo azoloba, mais ça songolo te, eza na kati na ye mutu azoloba. Biso pe bana nzambe, tango tozoloba, toyebaka ke oyo azoloba pela ya nzambe, tokoyeba na bezaleli ya mutu wana kaka. Tokoyeba na comportement na ye. Pe maloba na ye échanger pe biso. Mingi baza ko changer ba vie na bango na kondima na bango yango na Yesu alobaki ke foi na yo esalisi yo. Asa ko bango clair awelele le komute ke ba mona eza Yesu nda sali bo non pas ki clair foi na yo nde salisi. Jésus ngala sa bango la puissance de la foi. Ti lelo batu ba yeba ngamote. Nde ngona biloko o tozoloba. Ennemi aza pembeni na yo à travers quelque chose. À travers pe yo moko. Ennemi aza pembeni na yo. Yangona na senga rabino faut beaucoup déclarer. Déclarer lilobo ezo loba babo eza ya nzambe. Na kanti na yo po yo zana Jésus. Déclaraka pona bana na yo. Déclaraka pona mubali na yo. Déclaraka pona mwasi na ataza teti. Eza likambo ya nzambe mutakokisa ngo eza yote. Eza musunite. Déclaraka ata sozo sambela. Ozo sambela. Osilisi opamboli nzambe déclarer. Déclarer vis-à-vis. Tia Yesu no liboso. Déclarer. Nazana kati ndako na yo Yesu. Ozo mona nga ndenge nazabo. Ata na moni yote mena yebike nazo mona na molimo. Na yebike Yesu likambo etongisaka nga eza majere te pona ngai. Il faut parler ça. Majere pona nga ezali nazala na yo na bomoyi ya seko. Nalia lipa ya bomoyi. Namela mai ya bomoyi. Kotia majere na makambo mokili te. Po makambo mokili eko komiso na distraction. Kaka yango ozo bomela nzoto na yo. Ozo mona. Me ya molimo ozo bomela nzoto te. Ozo bomela ka nzoto ba problème na yo personnel. Non, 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 non. Tia même majere ezala likambo na yo ya bano bazo souffrir libanda. Peuple zo nyoko mapo baza ya nzambe. Mekonga ko taba point majere ezala ya yote. Nzambe naza liboso na yo ozo mona ngai. O eza na nguli likambo ya munene te pai na yo. Pona ndimi yo. Yo za ya munene pai na ngai. Na makambo nyonso yo za numéro 1. Yangona na lingi yo fanda vraiment na nzoto na ngai. Fanda penda fanda nga penda fanda na yo. Tokoma moko. Me yo za la patron na nga. Oza la mwinda na nga. Oza la nyonso na ngai. Oza la makasi na ngai. Oza la nyonso na nga. Na déclarer
contre le pouvoir de l'instabilité. Oyo bazaba nguna, oyo bazaba nguna, oyo bazo nyoko la famille nanga, bazo nyoko la mwasi nanga, mobali nangai, bana nangai, bana na kati ya royaume, bo nzambe, na lobe au nom de Jésus, na déclaré, bango pe soki bazo kangai, menga na solo bepai na yo, baza na autorité te bayo kanga, na lingi bango te, naza na mariage na yo Jésus-Christ de Nazareth, na Emmanuel. Otindeli biso Emmanuel, mono ya botemi na biso, tokangami na ye, toza na ye, oyo Satana akolonga te, déclarez ça à multiples fois. Déclaraka, balinga bakwa boyoka ngote. Eza moto, yozo mona, makila yesu eza na biso. Yangona alobi, presque chaque jour, to sanzola nzambe na sainte scène. Sainte scène ezali kokolisa biso. Kokomisa biso puissance ya makila yesu. Po ezali feu. Tango tozo déclarer, ezali tozo komisa ngo rema. Eza logo te na melinga scène na melina na scène ameli na esili. Eza kaka logo. Logo eza logo boye bagefandi. Rema est comme spirituel. Ce qui yo fonctionne yango par ta foi, par ta sanctification. Tobo sanate, mitema na biso feza la kimia. Comme ça, okomona que ozana kimia même na santé. Na kena na santé lisusu. Santé eza elikambu ya nzambe. Tozana promesse nzamba loba ba maladie nyonso kosila. Ya loba ba maladie osila. So ba maladie osila te. Ndini nyango boy. Pampasi na mampasi kaka. Eza ko continuer. Faites attention. Mutu na mutu azana mukolo na ye ya délivrance. Mutu muso asambela ngene kama maladie te. Lokola ba mama Monique asambela ne pone hypertension te. Asutu boye sesila na. Ba surprise nzambe. Yope ozana likamususu oyo ya maladie te likamususu. Osutu ki boye likambango esila okota na kimia. Mutu na mutazana dossier no o nzambe azo traiter biso. Me mukolo yo o Yesu omona na kala likolo. Akiti na sene to bano vivre papa nanga. Jour wana toko koma na banzoto msusi. Eko banda na Israël kaka. Na ba nation nyonso tute. Non. Kaka na biso na Nekongo. Na bana na ye ya Israël. O bazali banda. Na biso na le peuple éli. Ozomona. Nde yango wana foto zana na nini na kondima pe na patience. Na kondima pe na patience. Na bolingo pe na kolimbisa. Ozomona. Action na yo ezali vrai tozo benga nindelo. Repentance et puis ezali vrai intercession. Ba action na biso de vivre ezali vraie intercession pour na bana famille mobimba. Ozomona mutu lokola Abraham azalaki na Sodome te alaki musika nango mena motema na ye na kosola na ye kozala mi ya nzambe me ebikisi famille na ye. Nzambe alandaka biso na droit na biso. Yo mutu moko ko sauver famille na yo mobimba. Ata soki bayebi nzambe te. Je parle ça tout le temps. Yo mutu moko ko sauver famille na yo mobimba o sentir que lobi na lola batu nyonso famille nyonso na oyo bayeba ki yo te bakomo mona grâce na yo sauver biso boy. Yo komi sauver na bango pona yo obimi mutu pona famille na yo devant Dieu. Tozalaka ba égoïste te. Ata soki balingo landa yo te. Pesaka nyonso matondo na nzambe. Ata bango yo kala yo te na samba yo continue ka kosambela. Mais ezala majeure action na yo te. Po nzambe ayebi motema na yo. Tia biloko ezali intérêt ya nzambe. O ezali pona bolingo ya nzambe.
n'a pas ça un exemple. Bon, pour exemple, il y a un moment où surtout pesara. Mais exemple moko munene trop. Tikana kende na exemple ya Abigail. Pour wana to pesara prophète Eli ya ngona eza monopole. Tikana kende ata Abigail. Pour Abigail ezaka mingi te. Mama mu ya lera yaki amutatangisanga histoire ya Abigail. Ngana yeba na ngapa na Bible te ya. Na ba 2008, 2009, 2010, musulman 30 ans. Bible na ebité. Ceux qui ba pesinga ba ceux qui nzamba pesinga nzamba zo tangsanga lobi tanga verset bo. Na kena Bible na loki. Nzamba lobi nga tanga ba verset nyoso ezoloba la mort de Jésus. Na tuni ba passer ona ozana bango ba laxinga ba verset na banotanga na ebili Bible ndengwana. Ozomona. Maman mou yalera yawa, c'est encore le début. Alors, abandon l'accent à verset la Bible. Mais tant sanga ya Abigail, j'étais tellement touché. Yemora yebi. Nazala ki touché. Tant la kisinga, yeso azala ko binela nzambe l'air nyoso na likolo. Mais na tele me o ezanga moko. Na ebise me o, menga pe na binela nzambe. Donc, eloko eza yo moko. O zaki na likolo. O comment vivre en awa. Nabi mais makambo solo ba yanga na vivre na ngote. Nazo komituna ngana zanani. Ngana zanani. Na posa kaka question eleki nango. Mamu ya tansenga nani ya Abigail. Tango mama mu ya zolo balanga. Zela na kena na oyo. Abi papa yo fotel me la biso. Po biso tozo mona yoza oza garder na biso. Fotel me la biso ndenge Moïse azalaki. Mais nzambe pa yoga kiango. Ale nzambe pa meminga epai Moïse azali. Nzambe meminga epai Moïse azalaki na bana Israël. Na moni Moïse afanda zukane na ya tebo. Akangi yango na makolo, na maboko mutu ekiti boye. Nzambe zolo bana moni Moïse. Alobi zala ndenge Moïse azalaki. Mais mama mu ya yebisa nga ngwa. Bino pe boteya nga. Ozomona. Donc, na moni Moïse, na moni batu na liboso bazo nga ba frapper ye, mazaki na ba garde fou, basi baza côté gauche mibali droite, na mona ngoboye. Nzamba la kisingai, événement wana. Na chango même atana livre. Ozomona, na comprendre Nzamba meminga susu, do wane komi na histoire mususu. A meminga iwapi? A meminga pa Lumumba. Lumumba pa afanda. Akoma pembe ya jaune d'or. Na maneti na atanga ka ba documentation, ba livre. Alobi na ngana meme pa Lumumba. Zala na courage nengi Lumumba zalaki na courage. Na mutu akufa na ye, mais ça poko la kisange pa ya zale. Pisa to mona mutu akufa, mais za viva akufa te. Kufa na yete. Ozomona. Donc, na mona Lumumba, na mona pena na batu msuba kufa. Na benga ba na zuba ange na tini boko no zulanga songolo, na kute banzoto nyoso za batache na pese kaka mbote batache no solongwe. Na kacha ko kufa kuna na komaka. Yango na Yesu akendaki tina liwa pendant 3 jours. Ozomona pona nini akende ko sekusa bango, ateya bango apesa bango liloba. Mais mukili bazomona kaka mukili me o ezoleka. Bazomona te. Ozomona. Oh ba makambo za mingi na yebisa bino ba histoire ezebele ya. Oyo to solola ngo malema. Na kena histoire Abigail. Abigail azalaki mama moko motema nezaki déjà sanctifié. Azaki déjà na motema oyo ndenge atret azakozwa David nzambe. Mais David azaki na roi te. Mais azaki David nzambe. Ba yebaki ke David aye ko sauver bana Israël. Bana Israël na leru wana ba yebaki David na komi roi te, mais ba yebaki ya kozala roi. Donc ba fona bango e contribuer ki na nzambe. Que kozala na bato baza ba doute oyo bandimaka te oyo baza boye lela sili akanisi boye le bazo zela boye azotala mikolo non ego simbaka te
Po bato wana nyonso nzambe ayebi mitema na bango. Nzambe ayebi ke bazala bango ba passager. Nzambe ayebi ke na kati na bango bana diabolo pe bazali. Mama wana ayeba kite David atindi ba serviteur na ye bokende ko sengilanga biloko ya kolia pona bino bolia. Po papa wana ba meme na ye ba nyama na ye to batela kango to protéger kango pona ba lion baliaka bango te. Po azalaki riche boyebi kombo na ye soki boko ko rappeler ngaye. Mais qu'est-ce qui s'est passé? Tango bakei ko senga ye biloko papa na refusé. Alobi nini ayebi David te. Mais David ba yeba ki eza lokola nga elinzeza. To sambela pona Kongo mikolo nyonso ati. To sambela pona Kongo. To sala musalo ezali pona Kongo akoma monopole ya Israël. Mingi ba yebi te. Mingi pe ba yebi. Bata songi oyo balingi ngeli bango nde bazokende na ba contradiction. Papa na lobi ayebi David te. David a lobi. Azui réponse à lobi. Avant tongo ekoma lobi. Papa na ozasuna vite. Aïe. Ba serviteur ba lobi non. Yo nengo silika po nzamba yemsanga David. Azako silika pamba. Et puis c'est vrai. Bokomona na baksoi ya David. Azalaki toujours ko exécuter. David asaki muta osangana na ete. Ozomona. Ba serviteur ba ya songi balobi te papa na il faut te protéger ba ki ko lobe pa mwasi na ye kaka pona mwasi aye ko bondela mobali na ye na sansi bango balingelaki ba ki ko yebisa mwasi na ye Abigail oyebi mobali no lobi akozala te David eza siliki po dépanner te akono ko boma ye azo préparer na tongo po comme déjà babuto Abigail ayoki yango Abigail a lobi non. Mobali nanga fona protéger. Fona protéger mobali nangai. Pena protéger la na protéger bango mobali. Asali médiation. Mena biso bazo finga eli ofandi osale lokote. Bo rappele ngai. Difuta Difuta. Amen. Osomona. Yenda pesa ki biso nenga osambela. Et puis yesa lobi na biso. Nanda ko ngana mama elai kaka. Masolo ga telenga bitala nzamba zolo bananga. Tulanda ka masolo ba vaccin ya corona mingi te. Et ko pesa biso trouble ko bangisa biso, on risque d'attraper ça. Donc mingi ba attraper corona pona ko banga. Mingi ba attraper corona pona ko banga. Donc, tu commences à battre traître, na ba comportement ndengwana sans que oye ba koza traître. Comme ça, yoko ko supporter lo ka ndengwana. Tu bon, eza faute te, so que muto na yebino yote, ata ba lobi yebino yote yebi yote, akundima na yes, c'est normal. Là je comprends. Mais na muto yebi yo, na foi na ye, ako renforcer sur foi na ye. Oko renforcer foi ya muto yo zo lobela likambwana. Ozomona Moïse balobaki na ye bakoboma ye donc arépondaki nini arépondaki na Pharaon nini soki ekomamaki bakoboma soki ekomamaki te bakoboma te munoko ya mutu ezaka serpent fo mutu azala na munoko ya divinité ya Nzambe ozomona nde yango wana na rappele babiloko oyo toza na moment intercession. Nazo rappelle bien toza na moment ya intercession. Abigail asalaki nini? Alobi lokola David akoya afona ke ndoko bloquer ye na nzela. Bonde na kono solo na mbali na ngai. A préparer biloko o ezalaki nécessaire pour na kan ya David ba serviteur na ye. A préparer yango. A préparé en haut très bien. A keko kale David a ibika le kakanzelo. David ten azoya na cheval na yesugi na ane na yesugi na nini. Azoya wana ake afuka meli albi papa. Papa ko salir maboko na yote. Tala biloko ngai na memelo yango.
Donc David a quand la tentation, au sommet, ko salir biloko te, tala, oyo nga na memelo pona ba serviteur na yo. Abondeli David azongaki. Mama wana Abigail akena epa mobali na ye. Akepa mobali na ye. Abi yo makamni no sali. Tika na yebisa yo. Ayebisi mobali na ye. Mobali na ye akamwe agangi akufi mbala moko. Agangi akufi. Poka ba yebisa kieke makamni yo sala ki oboyla ki meme mutu na batela ka banyama na yo muto batela ka ngote. Siko ya sengi ya te ya mukeya kolia pona bana na ye yo refuser ye azaki kolia pona boma yo. Akei mbala moko. Donc, cela veut dire, Abigail, azalaki nepe. Azalaki nepe. Epe na ezalaki na nini? Na maloba. Poli loba ezape mbeli. Foto ye bakangoa. Bato bakansaka maloba eza minduki. Bambelio ya bibende. Te. La parole est plus puissante que cela. Nazo yebisa bino. Liloba nde sali mokili nyonso. Liloba nde ezalaki liboso. Nyonso koleka liloba kotikala. C'est la parole là. On a il faut déclarer. C'est pas la grandeur de la parole. Quand vous déclarez, c'est une puissance. Parce que tu as la forme de l'éternel. Tu as la forme de Nzambe. Osa l'image de Nzambe. Osa mwana ya Nzambe. Pambate osa makila na Yesu. Papa na kufi. Abigail a commis veuve. David ayeko yoka sango. Que papa na kufa ki ba PCP histoire. Et sali epe mawa. Abiboye bisa mama na komi mwasi na ngai. Pona nina koma ki mwasi na ye. Pona asova ki ame ya David. Asova ki pe ame ya mobali na ye. Mais Nzambe a permetaki yango te. Nzamba bumaki mobali wana. Po azaki très. Po richesse wana ya mobali wana. Nzambe nde apesaka mobali wana richesse wana. Nzambe ayebaki David akozala na nzinga wana. Po richesse na ye esalisaka pe David. Lelo yoko kanisozana makambo ya malamu makambo mbongo. Yoso kanisa mbongo wana eza yo. Ya yo meza ya yo kakate. Eza pe na ntina moko Nzambe astindi yo po mbongo wana manifeste présence ya Nzambe. Ozomona Nzambe David atindi ba serviteur boyebisa ye akomi mwasi na ngai. Mwasi wana tango bayebisi ye alobaki nini? Alobi nako sukola makolo ya ba serviteur ya David. Olie aloba nako sukola makolo ya David. Mais alobi nako sukola makolo ya ba serviteur na ye. Pamba te ba serviteur na ye nde bayaki kopesa sango. Pona a sauver David. Pona bikisa pe mobali na ye. C'était de serviteur. Est-ce que vous avez un rôle na biso nyonso? Nanga ipe na za serviteur. Est-ce que tu as un rôle na biso lelo? Tu as un rôle na biso etant que maman na kati libota na bana na ye. Papa na tanga libota na bana na ye. Bana na tanga libota na ba parents na bango. Peuple na tanga libota na mboka na bango. Congo peuple. Yango na Nzamba lobaki na nga. Il faut ba Congolais bazala les bons patriotes. On a na loba mingite na loba anse la vidéo moko to nene. Nzamba lobaki na nga il faut tozala les bons patriotes. Faut tozala bolingo na mboka na biso. Faut to linga mboka na biso mingi mais plutôt biso tozana trahison. Biso tozana trahison na kati ya mboka na biso.
Mais nous avons dit tous en trahison, éviter la trahison, peuple africain. Aimez-vous les uns les autres. Au moment, Abigail a komaki mwasi ya David. Pona nini? Pona motema na ye. Apesaki na David. Mais David azalaki na roi te. Alonaki na Nzambe ye wana a mérité kozwa libota. Yangona mitema na biso oya malamu Nzambe ako protéger yo quel que soit comment. Dieu va vous protéger. À tous souffrir, à tous les là. Dieu va vous protéger. Car il a créé ton cœur pour le servir. Au moins, dimension ya service c'est ça le miwana. Et cette dimension te kaka ke kosambela to nini. Yangona tolobaka la sanctification, c'est la justice de Dieu à nous. Donc la justice de Dieu à nous, c'est une sanctification à Dieu. Justice c'est ça nini? Justice c'est ça likambu nyonso yozo sa les amalamu. C'est ça la justice. Justice c'est nani bat mingi bakansela kango. Eza mutasali mabe osali mabe. Donc auto bengaka correction. Mais justice ya Nzambe ezali droiture ya Nzambe qu'on appelle vérité, qu'on appelle discipline. Yangona David azalaki na discipline wana, azalaki na justice wana. Yesu azalaki na discipline wana, azalaki na justice wana. Yangwana Jésus alobi na nga. Alobi soki nazokanisa Congo eza pona David. Quelqu'un comme David, le cœur de Dieu. Il a touché le cœur de Dieu. David. David a mérité qu'on soit royauté. Il y a libéla. Il y a libéla. Il y a libéla. Il y a seko. Il y a seko. Oh, Jésus-Christ. Ayeko bota mana mukoma David. Jésus-Christ a joué na kombo ya David. Pour na bolingo. Il y a David. Nano na mukilo na monate. Ennemi na ya lingaka bomayo. Tozo ba demote batu. Lokola batu. Azo linga bomayo. Me balingi ba bomayo. Nwa selo mabe. Ozuye penabo. Obite bo tikaye. Aza oya Nzambe. Nano monate. David. Un homme de la justice. Masumu na ya salaki. Ezalaga moyini satana. Alanda ki ye kwa baby sonner na ye. Yangona nde tozo ebisabino bokeba. Satan a yebi ke yo ponama oza na lumière a olingane na détruire a comme ça mutu mabe po yo sambo po koya c'est toujours ça a bimeli atantaka ona Zakari alaka ofona so ça Zakari pa Nzambe mais Nzamba rejeta ki yamuna na yebisa bino celui qui aime trop accuser il faut faire attention na so yebisa bino kaka kwa accuser oh yeah kwa accuser keba ozala mulimo mabe na kati na yo soko moni muninga zana mabe sambela pona ye peut-être solo na ye boye mais accuser faites attention eza bizeleli ya satana eza malamu te bon tomona te ozana bana mibale to misato bo mwana moko msani ko funda kaka baninga ko funda faites attention banda siko ko blâmer mwana wana longole na bizeleli wana banda ko blâmer mwana wana yo pona nino ninga ko funda ka bato yo sala mabete banda ko blâmer mwana wana po moyina bandi ko kote pa ina ye bon nakanisi message msuna na bisa na anti RC pusani na tikali pete na ba 3 minutes message na bisa bino photos ya wana na sambeli mingi pona likamu ya Congo biso tu na Congo tozala bien message na zu lelo ya ngwana mena koloba pena détail ya histoire tena koloba ngo après pona zana no na méditation nango pour lelo na lamuki na ba 11h30 na nga yawa pona zalaki na kati ya komona ba révélation wana ozomona ti 11h30 na
kolamuka passer eriki pa bengai ozomona donc na zana na kati ya méditation na nécessité mais Congo eza na pasi pasi ngo lingolo ba teke pasi ngo zola ça que fait mon pasi lokola mwasi yo azaka na zemi ya sufraka tanga ninga bota pasi ko ya sumakasi eza bajar moko ndenge wana eza pasi moko ekoleka eza pasi moko ekoleka nango mais nzamba zolakisa biso ke photo zalaka prudent ata pasi wana ezali to maîtriser se na yebisi bino biloko ezoleka ozomona donc mais ezali bien tozomona nde ntango nazalaki na kini wana pasi yango na vivre yango ndenge na mona yango lelo ke ba congestion ya bato bakenke salité donc bien te vraiment bien te penza donc pasi vraiment pasi ezali mais bamisusu oyo bazwi bambongo na banzela mosusu bazosepela baza bien ana baplace ya bien mais soki okoti na bacité na bakote pauvreté osentir ke mboko eza pasi ata na baeurope mpona pasi ezalaka na baniveau wana te soki mutu neti na états-unis mutu aza na pasi peut-être mingi na bato bazalaka bapauvre awa na états-unis nazobaa na amérique eza volontaire mutu ye moko alingi na asala na ye te akotaki babiloko mabe bacekula bakangi ye social na ye bebi okosala nil part bata ndenge wana nde bamonaka mpasi bamosusu mpe balingi na bango azala ndeka fainéant négligence akosouffrir alingi badepanaka ye biloko moko ndenge wana mais na états-unis mpasi kozala te po oza na mbongo ebele ya trop d'argent yo omoni baproblème eleki awa président azopesa bango bacheke ya ba $2000 na mutu nyonso 2000 mikolo apesi 600 tout américain donc babimisi balingi bavaccin ezali ebele bato to baza bavaccin likamba bavaccin nayebisaki bino namonaka vision mama jolie atie loboko na ye bazotya ye namona te tonge konti me namona tie loboko balingi batya nde nalamukaki na meditaka ngo ti lelo nde nalingi nazwa réponse elingi oloba nini mais tozobanga vaccin te toza mpe na décision te pour bien parler parce que tolandaka Christ tozomedite na liboso Christ aza liboso na biso ozomona tozobanga ngo te nalobi bien tozobanga ngo te avant babota ntango baboti biso tozwa bavaccin ebele na poto boyebi bana ntango bakolaka fo bakota na bavaccin eza normal mais bato nde bazotya yango trop mabe kwa ozomona oyo bazotya bato batips wana non vaccin wana eza tips wana te non eza yango te eza kaka mpona koprevendre mais biso tolobi ozwa yango sikoyo te tozwi nano réponse te nazobisa bino lere nyonso naza bref papa il alobaki non nalobi te nalobi toza komédite mais tokozwa yango sikoyo te mpe tokozwa yango te kaka nzambe mutu ayebi soki tokozwa mpe tokozwa te napesa exemple ya masque ezalaki difficile mais ngai na bino tosololaki nayebisaki bino ke bato tu bakolata bamaske bemi ngai moko naza kolinga maske te mais okomaki okozala oblige bana magasin batie bagarde fou soki olati maske te okokota na magasin te oyebi ke lelo bato mosusu ata na ntango akotangwisa motuka aza na maske partout aza na maske bongo vaccin ezoya kaka ezobangisa bato te ezoyaka malembe te ozomona mais nzambe yango wana sainte c'est plus que tout ce qu'on est en train de faire sur la terre de vivant saint notre zozwa oyo nana yokaki likambo sainte te akota na bavideo na biso tosalaki yango na date ne tosalaki yango c'était le 26 nansi vidéo wana tomisaki yango le 27
Donc, entre le 26 et le 27, entre le 26 et le 27 janvier, de tobimisi vidéo, il y a Saint-Saëns. De batu balingi ba yokango ba kende kuna. Soko za chrétien, oza motema malamu ndenge tosala intercession liya lelo. Oza ya Yesu, landela procédure wana. Biloko tala, nzambe azakaka nzambe. Nzambe akotikalaka nzambe ya libela. Bango bayeleli biso ba vaccin, Jésus ayeleli biso Saint-Saëns. Oyo eleki ba vaccin, eleki makambo nyonso na mokili oyo. Ozali présence ya l'Éternel jire na kati na biso na bomoi na biso. Tiana yo vaccin, mais makila Yesu se leka nyonso. Po ba vaccin wana ezo ya malembe ti ba ko komisa ngo na musala soko su vaccin te osala te. Bon soko et comme ba komo pesa ngo ba certificat. Ça sera comme ça. Ya on appelle exemple ya masque. Ba to soko ngolata na sambira na lata. Mais Jésus a levé la biso. Priez au nom de Jésus-Christ Emmanuel par Maman Limbaya Kari. Donc, c'est terrible. Ah, ouais, ça, moi, je suis Ozomona, moi, je suis mais photo kanisa Jésus-Christ. Vaccin à biso. Oya munene. Tozu nzoto na makila ya Yesu. Eleki nyonso. Sana na yonde moyo lingi. Po yoso mono za mokonza mokile. Mais oya likolo aleki nyonso. Yazali sukisa. Yangono moni do tozoloba. Tozuna no décision te, tozotala ndenge nzamba zo memela biso. Est-ce que tant on a bandako lobango? Est-ce que toyeba que Jésus a oyele la biso Saint-Saëns? Toyeba kite. Mais lolo to komi na Saint-Saëns. Toyebite oyo a oyele la biso lobi. Toyebite makamuni ni mokilo e komona. Po il faut bandima. Soki bandimite, papa nanga ko continue guerre oyo. Il faut pas reconnaître que Israël central, c'est le Congo. Il faut monopole à Israël. Nenge papa nanga lobalanga. Si Israël a kozonga na monopole na ye na Congo, ndenge kanda ya Nzambe kiti. Wana bako pesa biso bakado. Wana oyo apamboli yo, Nzambe apamboli ye. Oyo modiri yo, Nzamba modiri ye. C'est nous. C'est nous. Mutumo ko longola ngwazate. Moko ta ko longola ngo. Nakanisi ya ngwana nde yalaki tolo balelo. Fobota la milliers na bino ndenge bozo vivre bandeko ba famille, ba papa, ba maman, mibali bana. Fobota la ba attitude na bango. Foko sonde bango pe na Nzambe. Tamse loko moko kinchekwa ezalaki wana ebombama. Ebombama. Yozo mona teme par l'Esprit Saint pour découvrir que yozanelo mobo yozanelo ngaite ozana ngo tie ko mona na osauver bana penenge babimaka wana toujours faut prier pour eux babimi sans intercession pour na bana bazo ngaya nanga ko sambela lero nyos na yembaka na ngai ozomona donc tozana moment ya guerre, troisième guerre mondiale. Tant que tu as la commande de l'obéissance, mais procéder les années. Mais Nzambe ça c'est ça déjà. Pour Jésus le baka kotonga na 3 jours. Asa tonga ki yango avant babomaye. Atonga ki yango. Pe kokisa maki. Nakanisi nazoni si liloba et pas ya pasteur Eric. Chante. Amen. Amen. Oui, la Elema Yesu Kristo azali koya Asia yena itumba ya Satana isoto kotele mana ye Elema Yesu Kristo azali koya Asia yena itumba ya Satana isoto kotele mana ye
na etumba ya satana kolo pesa biso makasi biso tokotelema na ye na etumba ya Kongo kolo pesa biso victoire biso tokotelema na ye telema Yesu Kristo ajali koya asia ye na itumba ya wayome biso tokotelema bana wayome telema Yesu Kristo ajali koya azana mabele na etumba ya satana biso tokotelema na ye telema Yesu Kristo ajali koya azana mabele na itumba ya wayome biso tokotelema papa telema Yesu Kristo ajali koya asia yena etumba ya satana biso tokotelema na ye Kimbo na Yahweh, merci vraiment entre Nzambe a dans le Congo. Bandeko tokomi na suka ya priya na biso mpona mokolo ya lelo oyo lobi ezali Congo dimanche prière ezali na 19h heure de Paris la maison de 12-3 epambola moko na moko na biso tokomi lobi na kombo ya Jésus-Christ. Amen, amen, amen. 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 Bayo. Amen. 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 Amen.